Shalom bana nzambe. Napesi bino mbote na kombo Yesu Masiya, mokonzi na biso, mobikisi na biso. Avant to banda message na ngai, témoignage na ngai, o nzambe ya lola asalaki na kasi na bomoi na ngai na kombo Yesu Masiya, o nalobaki ke na kopesa na kobenga yango na kombo ayaka to vanda, o ngai asalaki na bomoi na ngai. Na kosenga to bondela bino pe bobondela pote bible na biso pese moko mibale basangani na kombo na ye azali wana Yesu Masiya aza présent. Donc to bondela bongo na kombo Yesu Masiya. Éternel mon Dieu, Seigneur Jésus-Christ, oza monene, oza bolingo, tu es saint. Yesu Masiya oza likolo na nyonso. Papa na ye kosenga na merci, na sengi o merci pour nyonso toza kosala na bomoi na ngai nzambe ya lola. Seigneur Jésus-Christ, il n'y a point de Dieu comme toi. Vous êtes unique. Vous êtes incomparable. Merci, merci. Nous surtout au sali na kat na bomo inanga ya mobali pe ya bana pe na libota. Merci pe na oza ko sala na kat na bandeko oyo baza kolanda biso na komba Yesu Masiya. Nzambe ya lola na journée lelo oyo yo kolo opesinga lisusu nzela na ya kopesa témoignage oyo ya katofanda oyo ngai mwana na yo na salaki oyo kojaki nga na nzela ya molimo mosantu. Éternel mon Dieu, yo otalaka ba péché ya oyo ignorance te nzambe ya lola. Mais à partir moto ayebi kolo Yesu Masiya yo komelaka ye péché wana. Nkolo bandeko avandi na ya katofanda nzambe kolo limbisa bango. Bao bazangi possibilité nzambe ya lola papa ya kose organiser pote bakoma legal na miso na yo pe na miso ba parents nzambe pesa bango possibilité Seigneur. Nkolo ba ope ba boyi ko yoka nzambe ya lola papa yo lobi na biso na liloba na nzambe ya lola papa. Le salaire de la péché c'est la mort. Mais éternel Dieu tout puissant, rappelle-toi yaya okufaki na ekulusu pote biso tozo lobi ko nzambe sunga ba oyo matoi mangongi nzambe ya lola papa na ngai kolo papa longola bango ba bouchon oyo l'homme à la culotte noire atie bango na matoi pote bayoka te nzambe ya lola. Je t'en supplie makila na ezinga biso na soto kolo papa et puis na lobi ndengo wana na bondeli bongo na kombo Yesu Masiya. Saint-Esprit de Dieu aza na contrôle ya moment oyo ya corps nanga ya âme nanga pe ya esprit nanga au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Bandiko na ngai shalom na kombo Yesu Masiya. Bon dia, boa tarde, boa noite, depende da hora que esse message vai vous encontrar. Et que o nome do nosso Senhor Jesus Cristo de Nazareth seja louvado. O único nome que me deu a saúde, o nome que me deu alegria, o nome que me deu a vida eterna é o nome de Jesus Cristo de Nazareth. Deixa que esse nome também possa também vos curar se está doente, que esse nome também possa vos dar a paz do coração. Em nome de Jesus Cristo. Tsikate kombo Yesu Masiya e pesa ba oyo baza maladi lobiko pe ba oyo bakangami na makambo na ndenge nzambe pe akamula bango. Tsikate kombo oyo epesaki ngai kimia, kombo oyo epesi ngai délivrance, kombo oyo ebengi ngai mwana na ye ezala na biso na soto ezala pe na bino na kombo Yesu Masiya. Bandeko na ngai na ye kolobela yaka tovanda boteni nga rigueur te na kosenga na bino merci. Vraiment natangaki ba message mosusu bandeko bakomaki mpona lingala ke na s'inquiéter te ke nazoloba bato baso comprendre nga. C'est ça ezalaki souci ya motema na ngai. Vraiment nasengi bino merci ya mingi mpona encouragement mpona bolingo na bino. Merci bibi elobi na biso boye moto alingi moninga prochain na ye te akomona nzambe te. Donc merci mpona bolingo nazwi ya retour ya bino nyonso te bopesi ngai. Etika te nzambe ya lola akanisela mwana na moko na kombo Yesu Masiya. Merci mingi. Mais na continuer ka ko se corriger pote bibi ya nzambe ya lola pe na biso yende monta sa parfait. Yende monta sa le tout puissant. Ngai mosala ona kosala ngona yebi na ngango te. Na za ko témoigner o nzambe ya lola ataya sali na bomoi na ngai. Bandeko oyo akomona ke na lobi mabe na utiliser peut-être momoko oyo na koye ko utiliser te. Vraiment na kosenga bino oteni nga rigueur te bolimbisa ngai nasali ndeko na bino ya mwasi na koyekola elengo na bino na nzela ya molimo mosantu. Amen.
bandeko na ngai ndenge nalobaki na message nango elekaki yaka tovanda ngai nazalaki mwana mwasi oyo na bandeki komimona ke nayebi nyonso tu na bandeki komimona ke eloko ngai nalingi ezalaka ndenge wana epuis na bandeki na surtout nazobela makambo ya bolingo nakoloba ndenge wana moto akoki kopekisa ngai azalaki te naneki kosala bashwa na ngai me bashwa na ngai ememelaki ngai pasi ememelaki ngai mingai ndenge nalobaka mingi ememelaki ngai mingai me nzambe yalola asalaki ngai grâce lelo oyo ekomi témoignage seka te kombo na ye ekomisama esalaki bongo na ndeko oyo ngai nazalaki na ye nabotaki na ye bana liboso esalaki ke ntango ngai nakomi aye na poto vraiment bolimbisa so bomoni na répété likambo oyo desi nalobaki bolimbisi na nom de Jésus Christ Nazareth ntango ngai ye akomi awa na poto ndenge nasplikaki bino tokomaki kovanda nyonso tu tovandaka ntango baye kodécouvrir ke eza maladi ngai nabombaki secret wana nabombaki secret wana liboso mpo na nini nabombaki secret wana mpo nazwaki toli ya mwa bandeko oyo nde tovandaka na balabala balobaka nde tovanda na baninga epuis na église balobaka mingi ke mwasi na mobali mwasi nde moto atongaka ndako na ye engai namonaki yango normal ya kobomba secret wana tovandaka me bakritike ya libanda epai ya bato ezalaka nango kaka po mokili esalama ndenge wana me namalaki kosupporte yango ata nayoki ata balobi ata basali ndenge nini nyonso tu nazalaki mingi koloba kaka nzambe azwa lokumu esalaki ke tovandaka ndeko maladi tokendaki église oyo nyonso tu ekoki kosalama mpona ngai bandeko na ngai ndeko wana abandaki kosala oyo amonaki ezalaki malamu mpona ye me oyo naloba sujet moko oyo le Seigneur Jésus Christ atienga na motema nakabula na bino yango mpo bana bato mingi bakoza na basituation wana mpo bayebeka eza mabe mpona bakangwama mpo baza na maladi wana nzambe apesa bino guérison na kombo ya Yesu Masiya ezalaki boye ndeko mobali tozovanda na ye ngai nazobondela ye mpe akomi kobondela au moins oyo ngai nakanisaki aza kobondela alors comme ngai nayebaki ke nakomaki kotala batémoignage epuis nayebaki ke nzambe alingaka ekobo te nakokobenga yango ndenge wana nakomaki kopekisa ye ekobo nayebaki na pase na ye azalaki mobali ya basi ebele donc ezali ke ntango aye na poto awa bakopine na ye oyo ya kala oyo bayaka deya poto bamoni mobali na ngonga wana kaka ye wana baoyo mpe misu bayebaki mpe te kaka ye wana akomi kobima akomi kosangisa banzoto na bango elongo engai ntango ebandeki kozonga na matoi na ngai naza mwasi nakoki kosala hypocrisie te bandeko na ngai epuis naza mosali na nzambe nakoki koloba oyo ezali likuta te oyo nayebi conséquence na yango nakopesa bino mpe témoignage nango nzambe auti olakisa ngai mwa des jours awawa conséquence ya likuta na bomoi surtout na oyo ya mosali na nzambe esali nini esali ke ngai ntango nazomona ndenge wana navandisi ndeko nayebisi ndeko ke non ozosala mabe toza kosambela nzambe mpo nzambe abikisa yo oleke ndenge tolobaka okanga makolo na yo okamati nini okomisi okende kobebisa bana bandeko misusu ntango ozosala ndenge wana ozosunga te nzambe alingi ndenge wana te tika kosala ndenge wana koloba na ngai vraiment tozalaki susu na koyokani te tobandaki susu koyokana te na kati na ndako ekomi kobota mwa makelele moto na moto tosololaka susu te moto na moto akoma na kwe na ye et un bon jour nzambe alola apermettre ngai nazalaki na posa naki kokanga suki na ngai à l'époque nazalaki kotia suki ya bakabelo oyo bandeko bauta Angola nazalaki na basuki na ngai ebele nende bana ndosala bavoyage trop bakabelo bana kokanga na belastique bakanga moko nazalaki na ezalaki na ndeko mongo azalaki na foyer bandeki kokanga ndeko suki wana autaki Kinshasa donc nake kuna akanga ngai suki wana ntango ndeko wana akangi ngai suki na kozonga na ngai avant nakende pardon bolimbisa ngai avant nakende todiskutaki na ndeko wana oyo azali susu te ntango todiskute na ye mpona nini todiskutaki po te azalaki na ndeko moko boye ya mwasi azalaki na ngola abotaki na ye bana ndeko wana abengaka ngai na telefone ntango abenga na telefone akomi kofinga ngai mpona nini
parce que ngai na tellement bakomisaki ngai lokola neti moi esclave na bango kotindaka bambongo vraiment je me suis dit non on arrête baza bana mais eza teke ngai nasalaka po te natindaka mbongo kuna et puis donc moto yango abengaka ngai susu afinga ngai abenga ngai nazali cheval na bango na apunda na bango alors je dis nalobaki non ndeko ya question na bino oza mama mabe ata yafingi kopunda ata afingi ndenge nini ngai afingi apunda mais alobi na makambo mosusu oyo ngai namoni yango clair te à l'époque namonaki yango clair te lelo ntango naye kokota na bonzambe nzambe ye korevele nga ezelaki nini bon alobi makambo oyo nazongi na message pardon alobi makambo oyo ngai namonaki yango clair te ntango esali ndenge wana ndeko ntango todiscute wana ndeko na epi nayebisi makambo oyo biso tonafa na province yayaka na Paris makambo oyo ezoleka oyo ezosonga na matoi na ngana oyo nga bato oyo bazoloba epuis na ndeko mwasi moko ya bandeko basi moko boya komai kovivre na bango na Paris oyo bakomai kobenga nga kofinga ngai mais je pouvais aussi bandeko na nga bolimbisa ngai naye kosamba bomoi na nga te mais nazoyebisa bino boyebake nzambe aexistaka ya des fois nzambe atiaka biso kumba na monoko na miniti wana oloba te mpo nzambe aza koprotege yo ozokoyeba te esali nini ntango bandeko wana bandeko kobenga nga baza koloba ofinga nga ngai je pouvais aussi le dire otala ndeko yango ozobomela nzoto aza boye mais na bandeko kosala yango te mpo na basuki bato bayebi nga mpe kasi bakatisa peke nga mpe naza na yango mais pourtant nga naza na bateste na ngai naza na yango te mais soki na kosala nini bata mokili bandimaka na bango te alors nagardaki seke wana nafandaki na yango pasi bandeko na ngai nakoyebisa bino eza na bandeko lelo mosusu ovandi na ndako moko quelque part ya mwasi be ya mobali ovandi na pasi wana confie toi na Yesu Masiya c'est le moment de s'attacher plus na Seigneur Jésus Christ na s'arrête eza occasion oyo eza ekoki koleka te liposo na yo que ce soit citation na yo que ce soit quelle maladie oyo ezali na kati na yo que ce soit les problèmes na komba Yesu Masiya tika nzambe akambo na bino esali ke bandeko na ngai ntango todiscute na ndeko abimi akeye wapi ake na ye su Paris epai ya ndeko wana bazalaki na ye na relation alors nga vraiment nazalaki na esengo te nabi ebongo nga kutu ye nde moto aza na ye nde mwana bon nga mpe namibongisaka na nga namisala na nga comme ça nase prépare naza na mwa quelque chose na nga naluzwa ndako na nga kota Paris naza jeune fille mobali akolinga nga kaka vie eke continue na yango bandeko na ngai na ndako na ngai nalobi ke l'habitude nazalaki na habitude te entre parenthèses naza bana basi bajaka bana basi oyo te batiaka maboko na maboko bolimbisa ya mibali kofuye na ndako non donc mokolo wana nalobi na mwana na ngai ya mobali ya mwana na ngai lelo c'est un grand garçon nalobi na ye est-ce que okokende na dispense nete na français a nini bolimbisaka mpa babombaka biloko bref nayebisi ye okokende kuna olukenda nga saki moko mpo ya nango mpo natiela bino natiela bandeko na yo gute alors mwana na ngai olayela ngai saki oyo nga natindaki ye akeso na ngai saki oyo tata na bango ayaka nango ça fait déjà des années autaka nango na mboka na ngola ntango ayelinga saki nga na bino saki oyo te yo mpe natindi yo saki yo monika saki oyela ngango oyo mais elo mona kati na ngai etindingaka nafungola bandeko na nga nake mona mpona na kati nake mona bafoto ya bana na bafoto ya bana ya mwana pardon ya mwana batie foto na nsima na balui foto na moni bakomi komba mwana na numéro ya telefone ya mwana ya moto wana donc kandi matinga lisusu alors nabengi ndeko wana bi yo nsoka nde osalaka na susu na mwana mosusu susu na ngwala lisusu obombelanga mi okere genre ya vie oyo omenaka ntango nalobi ndenge wana nabi non nayeba paster oyo bakotelaka bango ye sika nakende koyebisa bango alors nakendaki pa ya famille wana oyo wana à l'époque oyo ngai na bandeki kozala kola baparent na ngai oyo ngai na bandeki kozala kola bandeko na ngai nake kuna beti porte nakutaki mama te oyo ngai na bandeki kosowa na ye to ntango ngai nakuti ye te nakutaki mobali na ye alebiti na ndeko yamanga na kati ya ndako mais le jour wana ayambai ngai na porte nayebisi papa naye koluka mama abi to mama akendaki mosala likambo nini nayebisi te tala namoni boye tala kuto foto babi nanga mais biso toyebi yango banda kala makambo mosuku toyebi te papa wana akomi koexplike nga makambo mosusu oyo nga nayebaki te nga na bibo oyo meya te mais nga apartir ya lelo esili
mais na kosola makambo mosusu na mama parce que nazalaki mpe na décide ya koloba makambo oyo esagi oyo etalaki santé na ye. Nzambe alimbisa. Alors esali ndenge wana bolimbisanga mpo soki eza mwa molai bolimbisanga na komba Yesu Masiya, mais ça très important mpo toyeba comportement ya bato ndenge comportement na biso ndenge ezala ekoki kozala ndenge vis-à-vis ya basituation mpe ya Nzambe ya Nkolo Yesu Masiya bonzambe ya na libota na biso na bafamille na biso na bomoi na biso. Esali ke ndeko mobali aye koya. Ntango ndeko aye koya nga na wuti na ngai kokanga suki na ngai na ye na zongi. Ndeko baye bizarrement. Ndeko aye na papa na biso oyo à l'époque c'était pasteur na biso. Ntango baye ba ndeko na biso nasalaki na miseki bino ke nasalaki na zemi. Baye na zemi tokomi kosolola. Ntango ekomi kaka kote oyo ngai namba na ko expliquer pasteur makambo oyo yo elekaki le pasteur bandeko na nga na koloba oyo Nzambe atinga na motema na loba. Le pasteur abandi koloba na ngai abandi kofisala nga bakisation. Oli ya koloba epai ya koloba epai ya ndeko mobali. Abandi koloba na ye akomi kokizenga alobi ke ngai na famille na ngai eza mabe ezali nde ngai nde mutu na famille na nga toza mabe. Il faut que sengeli ke ngai ndeko fona leka na délivrance. Badi kosambela au nom de Jésus, au nom de Jésus. Boye asambe asilisi. Mais avant si c'est ça na scène moko o ngana mona Nzambe alola permettre ngana mona na koloba na bino. Le Seigneur Jésus-Christ Nazareth abosa na kabisote. Ce n'est pas parce que le moto wana minso na mibengi mosana na Nzambe asako imposer ba mesa koloba na yo que moto na asali ya Nzambe. Là on se passe na pe ya Nzambe te. Tout ça très attention. Cet homme là ane ko prier nga diku na mona misu na nga na ko mona makambo susu. Na ko mona deux personnes très géants. Moko na gauche na nga, moko na droite na ngai. Bati bilamba pembe. Bilongi na bango ezali ko neti minda, neti lumière, neti minda. Deux personnes wana baye bisi soko simbi susu ye. Soko simbi susu ye okomona makambo oyo kekomela yo. Na mona na misu na nga ndeko wana mobali wana oyo asasusu te akena musika. Akena kwenda pasteur akena kwenda alobi ke témoignage alobi ke makambo c'est bon siko osa déjà délivré Nzambe alola il faut sengeli na yo okene ko témoigner nga na bina ko témoigner c'est nini babandi ko expliquer nga soit disant makambo o bango ba monye bandeko na ngai j'étais accusé de tout et de tout so début de tout nyonso nga bakizanga na kindoki bakizanga koyiba bakizanga prostitution bakizanga na surtout menaye ko samba yango awate na ipe koloba te soki ndenge non mais naso ba epai Nzambe alola aswangai Nzambe alola aswangai ba wana ko sala kena sala dépression ba de ko sala kena sala ni na sala yango te Nzambe alola na minute wana ase manifestaki makasi kutu koleka comment Nzambe alola se manifestaki ngana kena na église bandeko na ngai pasteur abito sala témoignage na pesi témoignage ndenge Nzambe abikisinga na makambo oyo ya lobi na loba oyo atemo oyo ya lobaki ke na lobaka Nzambe asala nini abikisinga yango wana bandeko na ngai na kote na ntima en parenthèse bato oyo toza kopesa témoignage yeba ke témoignage oza kopesa soki eza ya solo te Nzambe alola Yesu Masiya aokomango moko na suka aotuna ekomi mona l'affaire moto oyo soto ayebika asala témoignage oyo eza faux témoignage eza si mosali ya Nzambe ezala sivi na yo moko oyo ezala si bandeko mosusu songolo partout na mokili oyo je ne sais pas comment yeba yango Nzambe alola akotuna yo akofutiso yango seconde cada cosa soki yo otatoli te soki yo olobi te kene je sais pas comment nakoyebisa bino yango mais soki olobi yango te soki osengeli yango bolimbisi te ntango oyo soko défame moto ntango oyo soko koloba mabe oyo soko koloba likambo oyo oyebi nga na ye kopesa témoignage ake Nzambe abikisanga na sida eke nazalaki na moto oyo azalaki na sida me nga nazwa sida te soki eza likuta donc nakofuta masumu na ngai moko eza nango te yo te moto otala nga moto ofuta yango eza nango yo te
eza nzambe akofutisa ngai yango mokule pire nango ola ona soba bino nzambe alobelaki ngai oleke ngai nafuta yango nga moko kaka lokola nzambe akontaka masumu ya papa na mwana na koko soki mpe bana na ngai mpe basambelaka te nzambe mpe kosala mpe nini akofutisa bango masumu yango wana tokeba bandeko na ngai na monoko tokeba na monoko oyo wana ezalaki mpona kabolo na bino bolamu ya tata nzambe oyo alobaki na ngai nkolo yesu masiya nakotiele na témoignage na ngai ntango eleki ndenge wana ndeko mobali tozongi na ndako esili bandeko na ngai tokomi tovandaka maladi nayebisaki bino eza kografe kaka ntango maladi eza kografe kaka ya un bon jour ndeko afongoli abandi kokonfese plan nini oyo bango basalaki na ye soi-disant paster na bato ya quartier abandi koyebisa ngai mama tala bato ya quartier na bato donc bato tovandaka oyo bomonaka oyo boyokaka basango nakoloba bango na lingala bolembisa kindoki ya quartier abandi kosplikeke nga plan basalaki na kindoki ya famille na balibota na nga na libota na ye na bakamarade na ngai bandeko na ngai na kamwa mokili ezaka nayebisi nga mokili ezalaka ndenge wana ezalaka ndenge wana esengeli nango osambelaka oyeba yesu nde moto azali nzambe ya solo le reste baza banzambe te ndeko aye kokwea aye kokota hôpital ntango ndeko akoti hôpital nga na bina kokoboma makambo oyo te nabenga libota na ye nayebisi tata na ye nayebisi bandeko na ye mosusu dans ma surprise eza na ndeko na ye moko ayebisi ngai bango na tata na bango eza ye nde moto liboso oyo azobela maladi wana me nakoyebisa yo makambo mosusu nsima navandi kaka na kati na mokuse bandeko na ngai ntango ndeko akufi bandeko na ngai bato ya mokili eza mabe mpona bato bakufela bayebi pasi wana bachangeaka yango te pasi wana ezala moto azalaki na mabe ezala moto azalaki na malamu me pasi oyo ya kobungisa moto na mokili eza pasi moko eza na ebandeli te eza na suka te nakoki koloba yango eza pasi ezali bomoni soki mwasi aza na zemi azalaka na pasi me azalaka mpe na esengo mpe ya komona mwana soko pasi ya kobungisa moto na mokili oyo ya se eza lokola pasi moto ana zemi mpo na meme temps okomi kokanisa esengo oyo bolingo oyo okabolaki na moto wana okomona yango suti mais c'est le moment aussi de chercher Dieu sikoyo maloba oyo moto wana bandeki koloba na nga makambo ya bosolo oyo moto wana bandeki koloba na nga natikali nga moko sikoyo na bana na ndako sikoyo boyoka conséquence ya makambo oyo nga na monde komona c'est là que oyo bokomprendre que mama Eva adasa epai nga nakutaki nalukaki elongi nakomaki koluka elongo ya nzambe c'est là que moi j'ai compris que nzambe aesistaka il fallait chercher Dieu oyo ekomisi nga lelo boye c'est là natikali nga moko na bana na nga nazongi na ndako ntango nga nazongi na ndako bato oyo bayebaki que cet homme là m'avait dit de certaines vérités bakomi koya komenase nga na moi boye nalali te na kotambola na balabala namona moto ngo akute na nga soki yo lobi tosala o boye o biso tosala na boye o biso tosala boye biso tosala boye à ce moment là un bon jour nzambe lokola asalaka makambo na ndenge na ye atiaki bato misusu na pembeni na ngai bato wana nakoloba bakombo na bango te baza bandeko baza bana mibali mikolo na bana basi mpe mikolo babenga mwana mopanzi babina nga mama tala makambo ezalaki boye biso osambelaka eza boye eza boye eza boye eza boye esengeli na yo obana kosambela nabina kosala ndenge nabi solution na yo mpo obika mpo te okufa te esengeli na yo okota na bonzambe ya solo bandeko natikala na ndako nakomosambela nakomomona bafandisele na ngai miso na nga
eza te ke nayebi te ndenge nakopesa bino exemple ovandi yo na kata salon na yo ozomona moto mosusu azoleka pa moto wana kufa mais ozomona moto mosusu oyo oyebi par exemple nakobenga ndeni ndeko moko azalaka na foyer oyebi ye ozomona ye azoleka na ndako na yo be ndeko moko azalaka na église moko songolo ozomona ye nakomona bango boye na misu ye tout le temps nazalaki relie na bandeko oyo bakomi otindela nga bamabondeli nakomi kosambela nazo kosambela soki nalali nakomi komona makambo mosusu pire nalobi ye nakima ndako bandeko na nga nakomi kotambola na bana na nga na bavalise na ndako ya bato misusu mpona alala bandeko baso baolanda nga bayebi nga nakomi kotambola banda mpona alala pongi akoyanke oyo so natikali na ndako wana oyo naomona ngo te mais so nake na ndako wana mpe kaka nalali naomona nakomi komona na bakolo ndako mpesika nakelala ndeni baza réellement un bonjour nzambe alola nango na mawa na ye mpo nalaki na bebe ya 1 mois naye kokutana na papa mbo apesi nga basome avant nakutana na papa mbo tosolola na papa mbo na telefone papa mbo bandi koloba makambo oyo bomoi na nga sani ayebanga ntango asisi koloba apesi nga basome apesi nga na bandi kosambela abi na nga mama fo kosambela bolimbisa mama fo kosambelaka esengeli na yo osambelaka okota na bonzambe ya solo po te yesu masiya aintervenir na ka na yo po makambo mosusu mwana loba bino oyo esa te na bapesa bino témoignage kaka po comprendre qu'il y a une spiritualité existaka bana nzambe makambo oyo eleki miso na biso ezali toute façon ndenge totala boye ntango mosusu na kati eza mpe na moto moko ayebi na ye otala nga na minso ayebi na ye mais fo koyeba ke spiritualité oyo ya yesu masiya nde yango eza nde monene yango nde moto eleki na bolamu oyo ya négatif ememo epai moko te obanda okise kaka bato obanda oloba kaka bato parce que le Seigneur m'a dit ma fille cherchez la paix avec tout le monde sans laquelle personne ne verra Dieu. J'étais dans la qui dans le lobby, mais ensemble, nous sommes en bon bazabo, et bien oui, na bango te. Pour na motema na ngai na koma ki ne loko mongo boye, bande ko matanga na motema. Nzamba ko mola sanga. À partir wana bo comprendre ce que nzambe a komi so ko la sanga mama bena ngai moko onga moko na sala. Nzamba ko mola sanga ba secret na ngai moko onga na sala, on kutu la msu da bosa na kana e ba suti. Un bonjour pour na kata musikose na bébé na nga wana na sona papa m'a pesi na bapsom na osa bapsom na nga si ko sa bapsom il y a un frère que je salue nga na ba Congo te me na lobi kaka papa Doudou a pesi nga be bapsom. Après il y avait un frère aussi papa André on nzambalo la pamola bino papa na ngai ensemble lelo na mobali na ngai papa mbo nzambalo la pamola bino amona bino. Pour ceux qui ont ceux qui nous ont intervenu, qui étaient dans la bande de côté. Mais le maman il va où yo. Azati. Et mon colomo na fanda na fenêtre na bébé na il y a 1 mois et demi. Na cause là. Pour ne que mon na mukolo ane mukolo ya kayimoko. Mais oya landa ki azalaki nano mpe mwana moke ça il fallait que nakende kosoka na classe na ya loka mpasi na ovanda pembeni ekelasi ezalaki nakozelaka eklasi nayoka ngonga wana po te nasala nini nakende kozwa ye
bandeko na ngai ezalaki na 12 heures nakezwa ye mpona nini baya kolia na ndako mpo oyo ya mokolo abandaki na ye koya ye moko nasimbi bebe na ngai nayoka telefone na ngai leli alo alo na papa na biso Andre abengi nga alobi na nga boye mama namoni likolo eyindi mais le Seigneur le Saint-Esprit de Dieu alléluia alobi na ngai boye basa ko préparer une chose mauvaise pour na yo mama fukama epa ozali soko na balabala soko zambi te papa na ndaka bi na nga fukama bana ko sambela bande ko na nga jina fukami na zwi mwana na nga na di ko sambela na tu na bitu ni na bi na nga mo na fenêtre bi ni na mona na ta na fenêtre moni makasa ba benga ngonde ngeni ba foliage ya arbre ba feuille de arbre so tourner so mata siko eloko etona ki ngai oleza na ville mobima ndenge tomona ka ndenge mokili ezali boye ezalaki likolo ndako na ngai ba feuille wana esa kotourner bandeko na ngana yoka kaka kakeleki ole na eminena bo o boso kango na so na manina ko expliquer bino te boso kango bo na so loba na miso na ngana moni kakeso o neti ndako na ngai o boso o eza ndako na ngai immeuble eleki kakeleki boye e pasoli ba fleur wana papa eleki keye téléphone na kwesi téléphone nazo bondela na telemi na binini papa na bisenga oyo kaka kake batindeli okaki continue kosambela bandeko na nga déjà na sala moto monene te boye imaginer ngai nakomaki kopesa moins de 30 kilos bolamu ensemble moto a 30 kilos lelo akomi soki combien na nzambe bolamu na ye moto akopekisanga ma banzambe asa te moto akopekisanga Yesu masiya na bomoi na nga asa te soki Yesu te nga ezala famille ezala bakamarade ezala basoi-disant pasteur ezala bato bavoisin bakamata ye nga vivante batiki nga mopepa pamba nzota pamba ngai bakamati ngai bake bakundi nga deja bandeko na ngai bokoyeba so nayebaki yango ndenge nini na bandi kosambela olimbisa na continue kosambela nzambe ya lola akomi koya kovisite nga akomi koya kolakisa ngai epai nini nazaleli lolenge nazaleli epai mabe na ngai ezali nakomi kosenga pardon chaque jour oyo bino lelo bozozwa témoignage eza témoignage ya fille ya molai oyo ngai naleki na yango na Yesu yango wana nalobaki na bino eza lokola mwasi na mobali seke bato bayebaka kaka bato mibali oyo ya ngai eyembaka nango ndeko moko boye histoire ya motema na ngai na Yesu na motu te eya na moto te na mokili oyo andimaki koya koyoka nga akabola na ngai mabolongo na ngai na se nakokaka kopesa te nga moko naokokaka te nazoluka façon nini nazala na maîtrise mpona ya koleka liboso na bino napesa bino témoignage naza kopona makambo oyo esengeli naloba mais le Saint-Esprit de Dieu ma fille va témoigne car ntango bata mokili bakundaki ngai nzambe akomolakisanga nzambe ake kozwanga na kati ya basimitiere nalalaka nalotaka bato bakufa nazo biso retrouve mpasi bato bakufa bandeko na nga bato bamabe qu'on se confie à l'homme te. La Bible dit celui qui se confie à l'homme est maudit. Qu'on se confie dans moto te. Confie-toi l'Éternel. Aime kolinga moto. Pour ceux qui bandi kolinga semblable na yo. Nzamba ko ya kote pa na yo. Yesu akoya a transformer yo asali na yo moto asika.
naye kodécouvrir ke nzoka nde basi bakundaki ngai. Eza na papa mo bona benge papa jipi tono vai na mboka wana. Nga wana bolimbisa na kokosta sote makambo susu na longo siko na mboka wana. Papa mbo akomote ya ngai. Samba kama kimwasi na mobali. Akomola kisanga nzela ya Nzambe. Na bosolo. Na kobi kosambela. So na moni likambo na loti sezi papa ta na loti. Tata na otambula. Niso na mona makambo susu. Akosala akomaki pilier na ngai. Aza pilier na ngai. Même ceux qui bien sont piliers dans les Yesu. Mais dans ce monde là où on est, ils allaient Yesu. Papa Mbo, mes enfants et ma famille. Et ma famille en Christ. Car bato bozo talangai, boza bandeko nanga na Yesu. Papa nanga na Yesu, mama nanga na Yesu, yaya nanga na Yesu, leki nanga na Yesu, bana nanga na Yesu. Bandeko nanga na Yesu. Nzamba lola kangola pe bino ba obati na ba situation ya ndenge na ndenge. Na komi komona makambo oyo. Elekela bomoi na ngai. Yango wana bandeko na ngai. Conséquence onga na soki ya katovanda. Ezaki makambo molimo na yebaki yango te. Na yoki yango na monoko ya moto. Na vivre yango. Na komi mon qui est comme ça la femme à battre à cause de ce témoignage que je comprends, témoignage puissant du Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Ba komi ko bondisanga na butu pe na moi. Oh Jésus-Christ. Le Seigneur me dit, ma fille Eva Adassa, tu ne mourras pas dans la main d'homme. Comme Moïse dans le livre de Deutéronome. Moïse, serviteur d'Éternel, mourira à l'âge de 120 ans dans la montagne de Moab. Il n'avait perdu ni sa vigueur, ni ses yeux. Ainsi, moi aussi, je le confesse au nom de Jésus-Christ Nazareth, je ne mourrai pas à cause de l'homme. Oui, à cause de l'Éternel, dans son temps. Mais à cause de l'homme, non. Je témoignerai la grandeur de Dieu. Avec force, avec puissance. Car celui qui m'a sauvé, il s'appelle Emmanuel. Dieu parmi les hommes, le Tout-Puissant, le Créateur du ciel et du terre. Nzambe wana muta sauvanga. Afongoli mokili po na ngai. Akititi na se. Bandeko nanga. Bakundanga na cimetière. Nako tambola mon pepa pamba. Bato na nzela ba okimanga. Eza na ndeko moko mwasi nakutana kana un jour. Maman moko lobi nanga. Ma fille. Oh yo mawe. Ngai mama pona nini? Alobi nanga. Luka Nzambe. Continue kosambela. Nzamba kokangola yo. Ezala ndeko mosusu, l'église mbamaka ngai. Alobi na ngai, continue kosambela. Mais Nzambe alola. Yele muta bigisa ke ngai, azo continue ko bigisa ngai. Nzamba komola kisa ngai, taka moto boye. Na foyer asala ki boye. Tala monto boy na libota sala ki boy. Tala monto boy na église sala ki boy. Église assemblée de Dieu, pas toki sambela. Et pas toki longa Yesu na bosolo. Monta na bosolo ka na kat d'église. Pota sala moninga ngabe. Ça ne m'étonne plus. Étonnant nga été. Au contraire, surtout na temps autozali. Surtout na temps autozali. Yemo ko Yesu yibisenga lobi na ngai. Le temps est mauvais. Très mauvais. Très très mauvais. Nzambe asali ngai ngolu
na yaka tovanda ndeko na biso wana makambo oyo ya loba na ngai epusi ngai pembeni ya Nzambe, ememi nga pembeni ya Nzambe, elakisi ngai ke Yesu Masiya ye nde mokonzi mpe mobikisi oyo misu na ngai oyo bato babengai bafanti balingai basala nga. Le Seigneur par le Saint-Esprit me rappelle nalobela bino eloko moko navanda na ndako na nga wana tokundi ndeko mobali quelques semaines na butu nakolala nakomona nini, nakomona moto aye mwasi na mobali baye bafungoli pota ndako na biso yango na Bible na biso botiaka makila ma Yesu na bapota ndako na bino, bosopaka makila ma Yesu na biloko nyonso tu botiaka na ndako tu bosopelaka makila ma Yesu. Baporte spirituelle ya ndako na bino bokanga oyo yango ezalaki ouvert mpona moto nyonso tu. Nzambe atiki nga nalala pongi me afungoli miso na nga molimo nakomona ndeko wana yebi bango bien bakoti moko ayina oyo bino bengaka nzete moko après sima na ye koyeba ngo se nzete nini nga na katika moko nzete esali kwa neti nzete ya baseball ayina nga tomboli alobi boye yo osaka na biso yebi famille nini biso toza so ekutu mwana na biso tosali ebe bongo yo biso toyebisaki yo bengise na poto bakamati nzete oyo me babetanga na motu bandeko na nga na molimo na moni na telemi force wana nayebi te so eutanga wapi nakanga nzete wana nabeti ye mo nzete wana. Bible elobi na biso toute arme forgée contre vous sera née sans effet. Bakotimu na mabulu bakozina mabulu na bango na susungi na pongi nasali some na ngai ntango nasisi kosala basome na ngai namelisi mwana na ngai nalali nakontinue kosala bademarshe na ngai mpo nakomi koluka nabima na mboka wana na ntongo premier jour deuxième jour troisième jour telefone na ngai eleli ndeko mona bokoloba komona ayebisa ngai oyebi fulano boye ngai abi ana koma ngabi oh ana koma ndenya bi ana koma akoti na koma to comprendre te kaka ba akoti na koma ndeko wana akoti na koma ngana bondela nzambe limbisa ye ayi oni azo sala te ndeko abima na koma tango ndeko abimi na koma ndeko tilelo akoma boye akoka kotambola malamu te ndeko mwasi mpona nini ote moto asali bino mabe te. Bibelo bina biso bakuta yo na baloba mabe na yo bakuta nango te soki bakuti yo nango eleza mabe mpo na yo po ameka ko beta nga bino benga kibota na makambo nga na yebi te. Nzambe a intervenu. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Lelo comment les kaloko la témoignage et aussi la ndenge wana nazwi makasi naye kozwa assurance na makambo ya kolo Yesu Masiya na continue basome na ngai naye kozwa ndako pa mosusu olieke na yoka nayoki te na continue kosala kaka oyo tobengi yaka tovanda naso continue koloba mokala mingi te kopesa témoignage mpo Nzambe ya lola kombo na Yesu lokumu mpona oyo bandeko na ngai bocomprendre ke mama Eva Dasa atambolaki lolenge Yesu alingaki te atambolaki ndenge wana te ezalaki miséricorde ya Nzambe mawa ya Nzambe po te mokili se ekundaki nga me Nzambe akendaki kolokota nga epai bata mokili bakundaki nga na baprison oyo Nzambe oyo bango batiaki nga Nzambe akendaki kobimisa ngai abandi kolakisa nga tala oyo aza boye tala oyo aza boye tala oyo aza boye oyo aza boye maloba oyo moto wana alobaki na nga
nzambe akomonakisa nga tala oyo akosaki oyo alobaki vérité. Car le diable c'est un père de mensonges. nzambe alola pambola bino tika te yesu masiya azala pilier ya ndako na bino, ya motema na bino, ya ndako na bino physique, mais ya ndako oyo eza motema na bino oyo nzambe aza kobeta à travers témoignage aza koloba na bino. Venez à moi, vous tous si vous êtes chargés et fatigués, je vous donnerai le repos. Que Deus abençoe e vos amo muito em nome de Jesus Cristo.